La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Bacomédien, botelema ya mosala na bino, ya mosala na biso. Ntango tobandaki mosala oyo, internet ezalaki te, tozalaki na télévision. Donc na télévision ezalaki toza na bagroupe ebele eza koleka. Donc na semaine tolekaka une fois, tolekaka deux fois, jour ya diffusion na jour ya rediffusion. Ezalaki te ya biloko ya chaque jour. Donc bacomédien, on dirait balongwe bacomédien, bakomi bafanatique ya bafanatique. So nga natikala artiste, fan na nga atikala fan. Donc nga nde na oservi ye po alia. Donc fan akoki koimpose nga te nasala oyo alingi. Donc akozela nga na servi ye po alia. Donc les comédiens, remettez-vous à votre place et ça biso bien, parce que toza na métier moko noble. Eza vraiment noble, parce que tokotaka place moko boye oyo tondima ete tokokota loka mosala yango ekotisa biso. Donc faut toyeba place nini tozali. Oyo nakoka obakisa yango wana. Merci ya monsieur Faustin Sukari Elombe oyo alakisanga mosala mpona azala oyo naza lelo. Voilà, toute la famille Mikobe, moi je pense à vous. Mère. Eloko ekoma olekela nga na monde ya bacomédien, so moto aye alobi likambo, so comédien moko amoni mabe moko boye, alobi aya apesa conseil na bandeko na ye to aloba likambo moko boye na bandeko na ye, tomona bandeko na biso boya bokomente babiloko moko boye oyo ezalaka te. Lelo Ursule Peshanga aye mpenza alobi ebele, alobi mokie, me makambo oyo alobi esignifie ebele. Na otiela bino video ya Ursule Peshanga. Ursule Peshanga alobi mpe apesi conseil mpona bacomédien. Na asire émission wana eleki na Antenne A, Ursule Peshanga a expliqué esika nini oyo bacomédien bauti, esika nini bouti, esika nini bokende, nanu bokomi te. Alobi makambo moko oyo eza bien. Oyo lelo soki bacomédien ebele baoluka balanda makambo Ursule alobi, bazwa yango, batia yango mpenza en considération, bazwa yango baconsidere yango. Nayebisaka bino, théâtre congolais mpo ebonga, esenga mpe bango moko bacomédien bazala motema, baluka babongisa. Soki bango moko baluki kobongisa te, théâtre Congo etika lobonga te. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe. Kimobali esalaka te mpe eza mokie. Mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki feti ezongi. Bamama e mpo na baproblème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana. Yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi to mpe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpona loposo totikali nsima te, vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to mpe externe, yoka na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo. Ebongo mpona bokono ya diabète, AVC, tension to mpe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement, okokota salle de sport te, na kisi ya comprimé mpe injection na Gavcare ozongi mobimba. Baproduit na biso ezali 100 naturel, esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre. Na Gavker okosepela. Likambo nyonso ezalaka na ngonga na ngo. Lelo bomona na bino kaka bien, bomona na bino kaka bien, bomona na bino kaka ah, tosala barando mpo totalema, tosala barando mpo tosala boye, me boboma mosala. En tout cas, na félicité Ursule Peshanga. Na otiela bino message wana, bolanda yango. Na otiela bino audio ya message wana, boyoka. Na félicité Ursule Peshanga, malgré bafingaka ye, malgré azaka toujours Peshanga oyo toyebi, malgré kofinga nyonso oyo afingama na réseaux sociaux. So toyaka oloba na bacomédien, toyaka olobelaka bango, toyaka oloba likambo ya koyokana, eza mpo tolingaka kimia, eza mpo totalaka bino, eza mpo tolingaka bino, toya na besoin kimia, toya na besoin kimia. Me toyo remarquer eloko moko: tolinga bino bacomédien, mais apparemment bino bolinga biso te. Likambo oyo esi Peshanga alobi, na saisir yango très bien, eza vraiment capital, eh? Peshanga abimisi na monoko na ye nini? Bacomédien bakoma bafan ya bandeko na bango. Bacomédien bakoma bafani ya bandeko na bango. Bacomédien, eza eloko oyo tomona lelo. Bino boya otombokela ye, bino boya olobela ye, bino boya kolobalobaloba mpo bomoni nani Peshanga apeshanga ye koloba. No, boya otombokela ye te, boya otombokela ye te. Tokutani nango bongo, bajeton eleki bino na bino. Bacomédien bobomana, bino na bino bacomédien bobomana, bofingana, botongana, bosolola ya kosolola boye na mbebo, mais en réalité mabe eza. Peshanga alobeli bino bien, surtout Peshanga bokomisi ye papier hygiénique mingimingi na babakuke. Est ce que sila amona te ntango bato na ye bafingaka Peshanga? Si amonaka na ye, amona ntango baya kofinga Peshanga. Mais Peshanga azala meilleur ami ya Sila, bazala bameilleur ami oyo biso nyonso toyebi. Toyebi commencement na bango ndenge ezalaki, toyebi faible commencement na bango ndenge ezalaki, bazala bacamarade. Me lelo kaka boye, mosinjo moko ebetama kaka boye, pupupupupu, bayokanaka lisu te. Maintenant tomona te bafani ya Peshanga baofinga Sila. Non, tomona te, mpo Peshanga alaka na ye na bafani, aa na ye na bafani, me bafani moko silencieux, balobaka te. Aa na ye na bafani na ye, me bafani moko mpe balobaka te. Wana tozalaka mpenza mitema malamu ya kolobaka makambo vérité. Lelo na réseaux sociaux awa, bato bakomaka koya kofinga mingimingi, ezaka bato asila bayaka kofingaka bato ya Belvi. Bato ya Belvi bafingaka mingi te, mpo Belvi azalaka na bacommunicateur oyo bafinga ebelebele te. Ngai alobaka na tia mai na monoko te. Sila aa na population na kati ya bafana, Sila aa na bajare ya bato tu. Tomona yango na TikTok, tomo soki bito baluka bavideo ya mafinga ya famille libota na Babakuk, torécolter ata 1000 video ya Babakuk. Mais Sila amonaka makambo nyonso elekaka. Mpo na kimia ekɔta kaka na théâtre na bacomédien, esenga bango moko baleader batia ordre. Soki bango moko baleader batie ordre, batie ordre moko ya bien, ordre ekokota. Eloko ekoma kosala bongo eza mpo nani? Moto ya théâtre akomi fani ya moto ya théâtre. Makambo esi Peshaka auti oloba yango wana, olobi makambo oyo eza capital, mpo lelo bacommunicateur bazwa bapawa, mpo lelo bacommunicateur bazwa mwa audacité wana, mpo lelo bacommunicateur bazwa succès wana ya koya mpe aleki na TV, alobi, aleki mpe na TV, aye abwaki mpe jota, afingi mpe alobi. Mpo na nini? Mpo na bino moko bacomédien, mpo na bino moko bacomédien bosila soni, boboma théâtre ya Congo bino moko. Boyoki makambo Peshanga alobi, boraisonner. Ntango bonda oleka na baantenne a. Ntango boleka kaka deux fois na semaine, bolekaka na temps réel, boleka mpe na rediffusion. Na ntango wana tobanda kotala bino te, se tobanda kotala bino makasi. Ntango wana pene ezalaki soki théâtre ebandi, naoyeba théâtre Miyombe Gauche ezalaki soki ebandi, so boa na courant te, il faut bokima mbango, bokeluka courant. Bino bokasi na série na Miyombe Gauche, abanda osala théâtre nete ka ndenge osala sikoyo na silencieux, abanda osala yango ka ndenge osala sikoyo, abanda osala yango ka ndenge osala sikoyo, ndenge bato balobaka na ralenti nyonso wana, banda osala yango ka bongo. Bato mpe banda olobaka na ralenti, to banda omemama ka bongo. Mais ezalaka mpena sera bathéâtre alimaki ya ngando. Bandeko na nga, so boreconnaître, bokomelanga na commentaire. Bato bazalaka, mutu azokima mbango ake kolandaka théâtre. Soki boya na courant te, boyoka mpasi, boyoke koluka place courant eza mpo bolandaka théâtre. À l'époque ezalaka bongo, mais na moi ya lelo nyonso ebeba. Banani babebisa makambo nyonso? Bino moko bacomédien, bino moko, bino moko. Ngai no namona te comédien akomi fan ya moninga ne comédien. No namona te. Eya lokola Werrason akomi fan ya JB Mpiana, abosani ke ye moko mpe aza na ye Werrason, abosani ke ye moko mpe aza na power, ye moko mpe aza na capacité. Eza oyo tomonaka na bacomédien lelo. Comédien monene, omona comédien monene, comédienne monene atiki na ye kiye comédien monene, comédienne monene, mais aabandonné na ye kiye aye na ye, akomi na ye fanatique ya moninga ne comédien. Tomona yango na bacomédien, tomona yango. Sikoyo bolingi te toloba, so toye koloba, kofinga eke ezongi, bato badéclarer te. So moto aleki na émission, apesi conseil ka bafani ya nani oyo tokotanga nkombo te mpona koboya badiscussion mo ezanga ntina. Boya wana, bobandi kofinga, bobandi koloba. Bino bozalaka na bamatière ya bato, bino bozalaka asala kutu boye na bomwana, azongisa kutu boye na bomwana. Bino bolingaka oyo bino bofingaka bato, bato bandima yango, mais oyo bato bafingaka bino, bino bondima yango te. Mpo na bino comédien nyonso azalaka na rancune na motu na bino. Bacomédien bozonga bato, bacomédien bozonga bato. Lelo baya ano, bamama Teresa bakɔtaka na barando moko oyo bayebela motu na makolo te. Mais mama Teresa aza mokolo oyo ajoua théâtre parmi bamama, aza icône moko ya makasi, aza mama oyo so totanga bamama ya théâtre, bapesa barôle ya bamama ya théâtre, tomona bamama Milo, tomona bamama Teresa, tomona bango nyonso. Mais akɔta na rando ya théâtre koswana na bana mike. Pourquoi? Parce que akoma fanatique. Asila baya Gabi koloba te. Koma yo comédie okobima na TV, omilobi ngai banda lelo napesi position, ngai naza bacook, ngai naza famille libota. Un comédien, bino nyonso bobanda nzela moko, bino nyonso toyebelaka bino nzela moko, bino nyonso bosala mosala moko, bino nyonso bozala ndenge moko, kolongola te, kolongola oyo te, kobakisa oyo te. Bobimela esika moko, bopola bambula, bolia ensemble. Mais tala lelo nde bokoma mpo ani, mpo oyo alongwe epa oyo, oyo alongwe epa oyo, oyo aye koto, bokoma kodiembela na nsima succès ya Bellevie na Sila. Combien de comédien oyo badiembeli na nsima succès ya Bellevie na Sila? Vous, vous croyez que toyebi te? Toyebi bino très bien. Bodiembela na nsima succès ya Sila na Bellevie mpo ani? Mpo bino bomona déjà ke succès esili bino, succès eboyi bino. Alors mpo todiembela na succès Sila na Bellevie, esenga tocontribue na mafinga, esenga tozala wana, tocontribue. Ntango bazofinga biso mpe tofingaka, ntango bazofinga a biso mpe tozala tofingaka, mpo ntango tofinga nde tokotela bango. Non, ta nde boboma mosala ekóma. Soki olekaka epa Bellevie, okoki eleka epa Sila te. Bokomisa bathéâtre, bokomisa bathéâtre lokola bagroupe théâtral na bino moko. Or boyaka na bizela banzonzingi, boyaka na bizela banzonzingi. Peshanga oyo bofinga lelo, so na bino bando expliquer bino, Peshanga nde aza na cachet na ye, ezala cher. Peshanga akoma kosala mingimingi bafilm ya libanda mboka. Me bobengaka ye muswamba, azwaka te. Baninga bafongoli bachaîne na YouTube, baotya batheatre, bazose retrouver. Peshanga esi aleka, aloba eza ambition na ye te. Moto na moto aza na baambition na ye, moto na moto aza na baprojet na ye. Projet oyo bino bopesaka ye akoma osalaka yo. Baninga baotiaka batheatre, baninga baosala boye, baninga baza koevolue na makambo boye, ezaka projet na ye te. Asalaka bafilme na ye ya libanda, toomona asalaka bafilme ya français, bafilme tout asalaka, tomona. Me boya kofinga ye l'échec, na comprendre te. Nalukaka na comprendre pourquoi boya kofinga Peshanga l'échec. Navandaka mpe nalukaka na comprendre mo échec wana baya kofinga ye ezalaka nini. Nalukaka na comprendre yango, me na comprendre yango te. So bacomédien, boyoka conseil moninga apesi bino. Comédien akomaka fanatique ya comédien te, ebomaka mosala. So boyoka conseil wana, bokoavance. So bokoyoka conseil wana, bokoevolue. Ke comédien akomaka fanatique ya moninga comédien te. Comment c'est possible yo comédien oke ekoma fanatique ya moninga na yo comédien? Ça se fait où? Yango lelo boshite, yango lelo botikalaka mams wana maa Teresa mams ndenge aza wana. Ngai naza mama kuluta babakuk, ngai naza mama mokoni. Baobenga mpe yo mpo osala mpe bakombo na yo, yo kotikalaka mama kuluta babakuk te. Ya Gabi ayela biso, asalela biso mibange, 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 ntina ndenge elala kaka boye. Or bozalaka mpe na capacité mpe ya kofongola bagroupe théâtral na bino. Bofongoli mpe bofongoli bachaîne na bino wana, bookotisa mpe bathéâtre, bookangisa mpe bato, bookotisa mpe bathéâtre, boforme mpe. Batala Belleville lelo, aforme combien bana? Combien Belleville aforme? So toke na SBC la mpo forme bana na nde na ye banayali wana, nayebi te. Bon, nayebi yanga te, nga comme natalaka na nga bathéâtre te, nayebi te, nayebi te soki banayeli ye moto aforme to te. Mais tala Bellevue ndenge aforme, tala bana oyo Bellevue azo, tala bafruit ya Bellevue azoforme, omona na elengi ya mosala. Me bino boza wana kaka mpona koluka kobebisaka bareputation ya baninga. Papa Elomba afingama na réseau sociaux, Papa Elomba afingama na théâtre. Kotala mutu lokola Papa Elombe, mutu lokola Papa Elombe, bapesa ye respect te, bafinga ye likolo ya barando ya bacomédien, bafinga Papa Elombe. Sikoyo théâtre ezobonga to théâtre ebeba? So basala yango, c'est parce que oyo akomi fan ya oyo, oyo akomi fan ya oyo, oyo koto akoma fan ya oyo, bokoma bafani ya bato oyo bobanda na bango misala. Eya soni. Nga na part na nga na oyoka soni, jamais nakokoma fan ya moto oyo nga na banda na ye mosala ensemble. Moto oyo nga na ye tobandi mosala, nakokoma fan na ye ndeni? Esalama nde nini? Nga nake ekoma fan ya moto oyo nga na bandi na ye mosala, eosimba te. Moto oyo tobandi na ye ensemble ti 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 tozobunda, bobunda, Nzambe atombola bino lokola baninga. Me bokangi motema mabe. Lelo toyo omona Jérémi asali soki pop balloon, soki pop balloon wana asali. Boyebi Jérémi aoyeli osala pop balloon ana pwani, boyebi yango. Tozonga na Majabu Talent, tozonga na Majabu Gospel. Tout le monde ayebi ke Belve azalaka na initiative moko ya osala tout ce qui se passe na baconcours. Tout le monde ayebi yango. Na rappeler bino, Belve asalaka Majabu Talent. Majabu Talent asalaka yango. Ntango Majabu Talent ebandaka koleka, Belve asalaka bamajabu wana, asalaka yango, ebandaka koleka na TV, tozotala nde bazoseka. Lelo activité moko eye, pop balloon. Jérémi awelisi, azwi idée. Magandi maabela te, abimele, ayebaneli epa Bellevie. Malgré ndimaka Bellevie te, mais au fond de lui ayebi quand même non. So nakóma na initiative moko boye, so naosala bathéâtre na nga, so initiative na nga oyo emati, soki boye eza mpona, ayebi ke eza mpona Bellevie. Ka nde nalobaka, okokosa mutu, mais conscience na biso tokosa yango te. Bakosaka conscience te, et puis bakoselaka conscience makambo te. Conscience na biso tokokosa yango te, conscience na biso mpe kaka tokokosela yango makambo te, tokokosela yango makambo te. Eza kitoko te, eya kitoko te. Bino boza wana kaka koluka makambo, kofinga, kokritike baninga na baninga na bino bacomédien, kokritike baninga na bino bacomédien. Me bolandaka nde balobaka ya malamu to kopie, ya mabe to bwaka. Bokopiaka, bolandaka baninga na bino. Bellevue wana, bacomédien ebele balanda Bellevue. Sila ofongola chaîne, Bellevue nde moto amema Sila mambo ya chaîne. Bellevue nde alakisa Sila nzela ke chaîne basalaka boye, bazongisaka boye, bazongisaka boye. Bellevue alakisaka Sila. Lelo ba Jérémi Shabani so bango mo baleka, baloba yango, malgré lelo ebota haine, ebota motema mabe. Bozala vrai. So boyoka conseil oyo Peshanga apesi bino, eozala bien. Mais so boyoka na bino conseil wana te, comme botya baparti moko, botya baparti pris, ata moto apesa bino conseil ya bien, moyen bozo bosaisir conseil wana eza te, moyen bosaisir opportunité wana eza te. Pourquoi? Parce que botiaka motema mabe liboso, boweli kozwa motema mabe, bolatisi bilamba, bopesi yango esika. Moyen bondima baninga na bino makambo baosala eza te. Bino moko bobomi théâtre, bino moko. Ibutu comédie akomi fan ya Sila, obomi théâtre. Bato moye babengo na batournage eza te, mpo boyebi ke bozalaka déjà oyo koto ba oyo koto, barando, baguerre d'esprit. Nani aobenga bino na batournage? Bokoavance ndenge nini? Oyo kutu Zuma banda aboma carrière neti lelo aleka su na maboke te. Bokoavance nde nini? Boluka kimia, bozongisa mosala na bino na valeur. Bowela okende kofunda kuna na sesaki, bozowela kuna ngai balobaka na ngai bajeton ngai, bozoke wela na sesaki, na sesaki oyo bozowela kokeloba. Me bino mo nde boza bale trouble ki trouble ya bavie na bino, ya bateatre na bino. Me boweleli kokende na sesaki. Namoni eloko bacomédien boweleli kokende na sesaki te, namoni te. Mpo ata boke kuna, ata monsieur Christian Bosembe bavandisi bino, ata balobi be, bochangeaka na bino te. Mpo bino ata bapesi conseil, bavandisi bino, balobi, bokotikala kochange te. Eya nature na bino, eya nature na bino, eya kitoko te. En tout cas, so bozala na matoi ya koyoka oyo Peshanga alobi, eoza malamu. Bobongisa théâtre. Trop de fanatisme, trop de mafinga. Bozala kutu na bachaîne ba ya télévision, tobanda kolanda bino kitoko. Mais lelo kaka YouTube ebimi, batiktok ebimi, motu to akomi na zele ya kofinga na bino moko bacomédie. Olo botelemela yango, bino boye susu koappuye yango, mpo bino moko boappuye yango na place. Bino moko bacomédien botelemela baantivaleur oyo baobebisa mosala na bino, mais bino moko boye kotombola baantivaleur. Bino moko nde botombola baantivaleur. Mpo ngai mpe nde naa nanga boye, moto aobebisa mosala na ngai, ozala fan, ozala nani, nakostope yo, eleka te, eoleka te. Mais malheureusement, epa bacomédien na biso nyonso elekaka na pete, epa bacomédien na biso nyonso eleka na pete. Eza soni mpe mawa. Ndeko, zwa video na nga oyo, partage yango partout. Soki mpe bakoyoka conseil, eoza malamu. En tout cas, partagele nga na Facebook, partagele nga na WhatsApp, partagele nga na Messenger. So eza mbala liboso okoti na chaîne na biso, ntango ozo aime, kobosana te, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Tokutani à la prochaine, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelo. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.